Tap tap sainte, tap tap sainte, yangoyo, tap tap sainte, voilà. Bana partout, bana monde entier, bana Europe, y a monde entier. Tap tap sainte, d'abord, mais ma surprise. Babi, ba fête, yangoyo. Souka yamboula yango, tap tap sainte, d'abord, ma surprise, ezali ebele. Nalombango, ba tu ozali kotungisama. Mon goyana mboka ndengenini. Mon goyana pays ndengenini. Ngai ba kayou, ngai malili, hiver moyen abimate, banzele zate ba neige, non? Yo sala kaka application tap tap sent na téléphone na yo. Okonyo kwa mate. Fini la queue. Kaka na kat application na yo. Otindi mbongo. Na pays o sika famille zali na Afrique. O beti code promo na yo. Sila 10. Comme d'habitude. Sila 10. Otindi mbongo. Ndeko azali na pays. O azali na Kinshasa. Akozwa na MPSA. Akozwa na Airtel Money. Akozwa na Orange Money. Pas de soucis. A konyo kwa mate. Yon de ko tien na 12h juste. Yen na 12h 1 minute. A zi mbongo na ye. Na Kinshasa. Sans problème. Sans explication. Nulle part ailleurs. Bo telenga na te. Batou bazali ko arnaki. Batou bako mebile. Toza kaka. Na Saint Nicolas na biso. Tap tap sante. Du nouveau. Du nouveau. Beaucoup de surprises. Pour la fin de l'année. Ou bo kende wap. Soki tap tap sante. Tap tap sante. Waouh.